Congo Tek Tek TV, Yasiba Mutombo. Congo Tek Tek TV, Yasiba Mutombo. Dina Yese, na Congo Tek Tek Mama, Yasiba Mutombo. Salut na ba fidèle nyonso ya Congo Tek Tek TV avec Darling Love la canon na ba mbote partout place bozwami la canon yeye au moins na muluba botama mulubo ka sentiment na profiter encore na pesa mbote dans le big boss papa Sibou Mutombo depuis Allemagne mbote na yo mon boss pourquoi pas na mon vieux Georges Djunga tete la ke mafumbe ba mbote na vraiment belé na l'homme mon benve Jean-Marie Moubenga solution na Bruxelles na ville ya Mali ceux qui vraiment lingo de fambongo contactez Jean-Marie Moubenga solution na Bruxelles wana na Mali vraiment okoza solution pour ye papa solution analyse na biso ya lelo na vous émission na bino vous avez droit de savoir pozaka na droit ya koyeba analyse na biso ya lelo tozolo bana nous ba groupe ya WhatsApp oyo ba fongami ba groupe oyo ezaka nango pe bien ezaka pe quelque part ezape mambe L'histoire na biso ya lelo ezali boye ezana ndeko na biso moko ya mwasi aza na Londres en tout cas mobala bengi abi Darling nazoyeba te soki nasala nini mwasi na ngai akokozala lambi na ye okoya ndeti outi musala po servir yo azaka toujours na WhatsApp surtout soko aza na ndako na WhatsApp anozoka azo so na ba groupe ndenge zaka ba uti na ba voice aoka zo se kondira zo sola na mutu aben tout cas négligence numéro 00 pas moi si na ngai et comme ata moko boye na yo remarqué na groupe wana ya WhatsApp ba photo mo vraiment ya mabe makasi na tuni moi si na ngabi o eza comportement ni na moni na photo ya mwana mobali to le polele alati coupé décalé abi yo za mwasa libala comment na komona na ba photo na ba galerie na yo boye oh non eza ba photo batina na groupe eza nango ya ngai te yango leo to bito sana nous analyse oyo ba sur ba groupe ya WhatsApp oyo po ba mame belo komona zix na biloko likola so na groupe na WhatsApp azali na rendez-vous msu ya maramba bien likola so na groupe ya WhatsApp alekisi r to ba négligence vraiment zokota mingi mais titi masoko ki ko fongola nazana fa l'artiste noir nazana Blandine Bendo to meka un peu ko solo la fa l'artiste noir azana pona ba papa Paul Mutapesi li solo oyo eza papa zo déclaré maman négligence c'est côté vraiment ma casse maman comme pesa trop na groupe ya WhatsApp Bendo koto yo aza côté ya maman azo sa sou musala na ndaku te comme il faut likoloka ya groupe ya WhatsApp ba voice en tout cas ba photo moko ya na groupe wana ya WhatsApp eza kitoko te eza digne te pona mwasa libala mais na galerie ni rotala boye vraiment ezo se pensa te na robanda na fa l'artiste noir bonjour fa l'artiste bonjour Darling Love la canona mon nom est Liboso na ba fan tout ya fa l'artiste noir en fait merci na abonné tout ya groupe ya site oyo ya boss ya Pembe leader Sibou Mutombo depuis Allemagne ba yo tout ba fa l'artiste noir 3 fois maestro je crois aujourd'hui boyo kanga sipo boyo kanga mokala merci beaucoup fa l'artiste noir bonjour Blandine Ben bonjour Darling la canona puisque amboz la maman chérie Pierre Tiluswa moi ça bato ya mon papa Lidio Bolombo yipenda habite à Chine, Belgique, et pas en Belgique, en Liège, ma petite sœur chérie, Fortina, vraie chérie, moi ça bat toi fiston la cible, papa Sibou Mutombo, leader ya mon balazanga des fauteuils au commissaire, comme qu'on donne ça va me sauter. Merci beaucoup Blandine Bendo, fa l'artiste noir Blandine Bendo, j'espère que liso na biso ya lelo sur analyse na biso ya ba groupe ya WhatsApp oyo maman na biso en tout cas négligence ekoti na katanda ku maman zo s'occuper lisusu na bana bien te na papa bien te toujours azaka wana concentré na masolo ebeta maka na groupe wana ya WhatsApp en tout cas papa lobi pe na remarquer moi si na galerie na ozo mona ba photo moko boye vraiment eza kitoko te na ezo ebate
bon mais quand on ko sala analyse tant ni muto ko ko sala la groupe ya WhatsApp est-ce que ça mabe to ça malam est-ce que groupe à WhatsApp eza pona kaka ba célibataire ou ba marié pe ba ça endroit ko sala la ngote na habite fa l'artiste noir analyse d'abord et pas non attend que mon bali ponde ko mon bali nde apesi li solo. Je te remercie encore fois de plus parce que au peskan sou maloba la canon mon groupe à WhatsApp, groupe à Facebook, à réseaux sociaux, et on a bêté. Les hommes bêté, c'est permis pour tout le monde. Batunde, bazo salé lango, to ba fille congolaise, ba fille bien monde entier, ba mo c'est là on a n'engé ma bé. O yo comme matin niveau ya na kati ya foyer na yo comme na ba laisser aller pour nos groupe à WhatsApp, c'est pas normal. On a condamné ba groupe à WhatsApp. C'est bien. Mais par rapport à l'utilisation, on est mouton, ça les yango. Tant qu'il y a une femme mariée, responsable, mariée dans ta maison, tu préfères d'aller de ne faire de n'importe quoi dans WhatsApp. Aussi comme balio à honorer devant tout le monde pour le groupe WhatsApp. C'est quoi changer l'eau face à pas beaucoup de tikindoki. Mais tout ça, on l'a vraiment stress. Quand on a stress, mais déjà quand tu es marié, quand tu es chez toi à la maison, bah stress, on stress comme bali na point quoi. La cause a été dans groupe WhatsApp, nous se distrait quand même. Mon bal on y va dans le sous-sous. Mon bal on y va dans le Rosa, peut-être même moi c'est le groupe WhatsApp. Tu n'arrives pas à prendre les soins de votre maison parce que tu es sur WhatsApp matin, midi, soir, c'est pas normal. C'est pas normal. Et en un sens, que non moi si n'anga na oti musala na ye, ou les mbako servir nga, tous les mbako occupé sur un ndak pour des groupes WhatsApp. Nga so na kutel ba jara ba film ya bongo carrément notre musique nanga. Ça dit que on a déjà ton moi si on a considéré groupe à WhatsApp on a que yo c'est que yo on est devant y et puis tout là ba blog on trouver la photo na galerie ba photo ba garçon ba tikali ba torsini avec des coupés décalés ça pas de sens chez une femme mariée tout mes grand-père aux la conscience c'est ba blog tout le monde na mokili to ko comme ba esclave ya l'autre côté surtout ba groupe ba WhatsApp ko comme esclave na ngote il y a pas hasard et raté quand on dit que non il y a un temps pour tout il y a un temps au gros sur un groupe no WhatsApp et puis quand ton mec est arrivé dans ta maison faut en droit occuper maintenant tu musala yi ton musala qui fatigué ton musala qui olemba ba bloco on a tout hein et ça moi ba bêtise muke na ka parler doit charger à supporter mon bali o ya yo ke ba groupe WhatsApp ndeko na ngai moi aussi viens moko viens mon copie viens à brillanter déjà quand je prends le temps il y a comme ça ndoki pour nos groupe à WhatsApp bosso mo balo charger ma cambo sur lobanini. Merci beaucoup fa l'artiste noir na pe biso muke Blandine Bendo Olandine fa l'artiste noir à lobby en tout cas eza kitoko côté comment na moi si oyo azoko kasuko zo soin ndaku na été likolo ya groupe à WhatsApp en tout cas yeso ki moi ça za bongo akucha musika ne moi ça doit soit mobile tinding ce que naton na sali musala na sukolo bilamba na sukolo basal na lambelio na côté WhatsApp na ngai tango yo ye tango kutika na osolo ko se servir pe yo mokoti te on ka ba groupe WhatsApp ya kagumoko pardon darling tala fa ya kagumoko ngakuta préférer lien na ngate solo ba groupe WhatsApp c'est ba voice ki toko makati ce que yebisa ngai po yo ye ce que mo bala ngoswa lindeni yo ka fa pardon mo bala ngali lindeni c'est na lambi tango ya na sande na sebdo na sande na makati dikuta funa lesila mon rotondeni pour das na lambi te tous on a rampé na ba doctrine na biso to ba bantu tout mes campeurs ko zo ko adapter ba comportement ba mère oyo ba boti biso comme moi chez moi à la maison que non papa nanga iba quand il revient à la maison à 20h na table na ye c'est ma maman hors de temps ko protéger après ces bilo ko les mains na douche ça sukoli et puis équiper soin mon bali na ye kala ba WhatsApp on les a raté ba mère bando se comporter normalement pourquoi quand ba jeune fille oyo ba temps oyo et le mot écoute bino bo s'emporter na yango bo ko so ko charge ka tsanda ko na bino te bendo viens moko ko ba te que non pour servir mon bali faut que tu l'écoutes le c'est non mon considération oya pesa ki devant bato bisa mbongo na ye ya poche balio musa noni à part ko bota ndako musa noni yo moi si musala na oni na kata ndako moi si musa na yo ni à part ko bota comparer ba maman biso ka atla tango na biso ba makala tanga les heures c'est kala ki ba dartilo le comme ordinateur on comprend o kokisa kanana sikate miso to ba 16 années là on comprend toi 16 années là te biso ba 1900 on comprendre toi ba mobutu toi ba na ya vaccin toi ba lingweleti on comprend donc on comparer biso ba makala te ya tango na biso on comprend papa tango dia moi si na lambelio na exemple na servi na lambelio na servi yo ki na table liat yo liga ndeni
Toi, nous sommes là, nous journaux, ton déni. Comme on table présent, c'est moi, c'est important dans ça. Oui, na yebi yango mais tant on na solo oh na WhatsApp na solo batu oh na solo oh bana WhatsApp ba batu yo mo ba ina nga bosa oui oui na longa ba stress na nga ya moi ba photo ya mobile torse ni na couper décaler la photo na yo et puis quand on va te demander ba que no photo groupe na sans step moi ça libala na sans step tala bendo boninga na biso lo moko mona vie to zala na vie actuelle sikoyo to lingaka te ba makambo ele kilaka biso na mutu aussi on ta biso moto abatu moninga nga nalobi te que non que c'est la groupe WhatsApp et ça m'a bé mais utilisation oyo muto zo ton ya ko sala yango na ta oyo fa soit yanda kuna ye to choix ya mobile na ye moko bo quelconque oko sango te que mobile no ya ye tu es toujours le téléphone matin midi soir téléphone aussi mbaranda côté oko mbarate tu fais rien okena ko yebisa o exige mobile na yo azela mwana musala ye wana yo chema ko na kiti téléphone bo ça pas de sens quand on benga no libanda eza système ndako tendeni nango na bien na komboli ndako na komboli ndako na pango sindako na skuya basana na lambi na servi yo mbali na bloro na mais ça fait ça sondeni tant no so na WhatsApp na longa ba stress dala moi na Zaire na Zaire ba stress on comprend na longa ba stress ya journée mobimba na place na FC na poto bana lo mama ya ngokutu ko mboka ba stress makasi ko na Zaire et ma bête tant la mino papa qui na table lina haute makasa ça elo msute surtout que so tiki famille en Afrique bendo yo mi pesika trop na groupe oh na ko sala na ngai na jour ki mambango na boité na ko sala na nga na occupé na nga bango mais WhatsApp ya kelengi makasi la meilleure façon de longa moi c'est stress ya bolingo tu vois so lingi moi sina yo quel que soit bablo ko azana téléphone wana bolingo nde longa ba stress so moi ça lobi que non azo longola ba stress na groupe WhatsApp c'est qu'il y a sous bolingoté par rapport à ce que moi je dis na lobi ngo pona nini parce que yo bangena groupe WhatsApp longola stress mais déjà nga mobile na yo ona zalaka no matin midi soir na zalaka na ona mbetu ona ba tant tout longola ba stress chinga so point ka groupe WhatsApp pourquoi ka groupe WhatsApp un sens té ils ont un sens te faut aussi distraire pour un groupe WhatsApp non na kati de façon on dirait que moi ça libala za un droit kokota ba groupe ya WhatsApp. Carrément de Janga. S'il y a une femme mariée, dans le groupe WhatsApp, tu dois arrêter. Il faut otika. Selon le contact normal. Et puis, moi, je te dis la vérité. Parce que dans le groupe WhatsApp, on a une victime. On a qui point d'interrogation, on a une victime. Et là, il y a un problème. On a une victime. Dans le groupe WhatsApp, on a un groupe WhatsApp. Moi, c'est un groupe bon, c'est une victime dans le groupe WhatsApp. Le groupe WhatsApp, c'est un groupe bien marqué. Attends, groupe le lot liboso qui battait sujet pour débattre mais le lot comme une bêtises auto. Et ça va groupe WhatsApp de kokota. So yo mo lingi la singa na kana groupe moi WhatsApp ya ka mboka bana. Da wana yaka bana poto wana mboka bana wana yaka bana poto so to cheka ba to na Zaïre to da 5 mais groupe wana to ba 600 personnes mais ba ya Zaïre ka 5 tala bana poto mboka bana groupe ba pona ngisa ki groupe ba na kitaka na ngao taka mboka bana baloti nyoso boko finga na kata groupe ko swana na longwa na ngai ba groupe na tikala na ngo ba groupe malamu ba groupe na tikala ki na ngo peto sa ba réunion. On comprend, tout ça va réunir tout kutana. On comprend, feti ba Rolanda yo matanga ba Rolanda mais ça groupe WhatsApp. Je suis bien ça groupe bon mais pas donc que ça groupe bon. WhatsApp pour ça raté ba téléphone Android des arrêts tout ce qu'on sani. Comment ça déjà? Ça déjà. Côté to zonga antiquité to tande lelo. On a un peu na maloba na yo lobi que soko zu matanga ba Rolanda yo to ba contribution mbali nezelo côté ya WhatsApp ndezelo. Na lobby bongoti, na lobby be ba groupe WhatsApp il a déjà famille. Tout ça là ba famille. Tout ça déjà ba famille. Pendant nga kutu, il y a deuxième famille na ngai. Pour ce bandona mso sora mingi te mais on est dans chaque jour, tu vois peut-être net ngabo na star na ba groupe WhatsApp nanga. Soki na quotité, tant ko taka be bendo kenda ki wapo sala ki wapi. On comprendre. Ngapa ko WhatsApp sala nga bien, ngaso ba blanga lo groupe WhatsApp da soko bidi bale kufa. Merci beaucoup. Na zwaka malobani mukena yiba. Moni mamuyo sala. Il y a une conclusion. Conclusion mamuya zoloba. Omoni soki zaki pa mobali. Mobali na ndo se comporter bon na groupe WhatsApp.
nakati ba groupe WhatsApp moi si anga sala mama na trouble na ba police ba sur ko ba tendresse ko ba bendo no yemoko na journée mobo trop WhatsApp boko bunda. Mais pourquoi que pas basi photo tolérer moi est-ce que moi seul rappelle que non moi ça on va venir kunanga pour venir moko na offre na téléphone mani et ça c'était émotion silika mais pourquoi nga mobile landi mango ça que nga pena chenga ba groupe WhatsApp et pas ba femme mariée ils na sens T ceux qui groupe WhatsApp c'est que ils a bien peut-être groupe ya famille ou soit osana musala no mo osalaka ou aux artistes chroniqueurs patati patala osana ba groupe entre bino mais ba groupe ya buzo ba groupe tout le monde ba combo poto kitango kaka moi tout ba combo na kasa émission parce que bana ba autant telle émission tu vois et ça m'a mais pour nani kaka moi si à occuper mon bel pour groupe WhatsApp conclusion nga na ko pesa ya mot de la fin nga ndeko nga za mobali zala mutu za na force va fort ce mon simbité carrément changez-moi si parce que yo cause l'esclave moi si na ota vanara trop WhatsApp yo qui para ota zo raswe na ote ebi ko la chemise on de comment salité té ebi ndira trop WhatsApp et en sens té conseil on peut ça papa ce que moi ça ne tient pas tu laisses tu dois changer une femme et puis bon continuer mon abonnement sous il y a un groupe na WhatsApp avec ça mamuna hier. Merci beaucoup Blandi Bendo Olandi conclusion et fa l'artiste noir à lobby vraiment moi ça libala Eza mabe akuyigoza na kati ya groupe ya WhatsApp te conclusion na poto zoka bwana déjà groupe WhatsApp eza na mabeti ya lobi fo WhatsApp groupe WhatsApp ya famille na famille na biso na groupe WhatsApp te na famille na biso groupe WhatsApp ya kana ngote na ebite so na ngo créer ngo me ba groupe na sana ngo na ka ngelengi makasi donc ce qui mobile so ko lingi groupe WhatsApp te do ce que bito kabwa na biso ya ngo bongo ti ndima na on dit darling tout c'est comprendre. Et ça groupe na solo là la deuxième femme c'est déjà famille obo yango pona nini phase obo yango po azo déjà problème azo déjà likambo na bakuba WhatsApp tingai na so na likambo bakuba WhatsApp te pona nga ka selo na selo pa nga ya sebo kitoko makasi kuba WhatsApp papa na se boba so lingi nga papa ntuka na sengo ka tika na kuba WhatsApp pesa la nga bien makasi ya ba voice wala le nga ba stress makasi na liate mena so na kuba WhatsApp pona ko pesa mbote mon chéri Pierre Luswa son temps maman on bien makasi en tout cas merci maman merci moi ça bato ya Lidio Bolombo et pas na Belgique on a Liège ma petite chérie Fortina vraie chérie au tali moi to commission Zambia na Suisse na Genève moi ça bato fiston la cible na moni tendresse dibinga moi ça qui toko moi c'est ngambe donc tout c'est mais moi na muluba je to aquarium mais mona kasko simba te derrière la caméra na moni Jerry Kobe Tops na moni susu metiti makwa boss mutombo si bu mutombo papa boss aka moko ko check même so ba commerçant ba ça ba site ba kokate ba vanda yondo tombo ma papa. Merci beaucoup faire l'artiste noir tozo kabana déjà ba mbote na ba vrai na yo. En fait avec tout le respect premièrement des courtes jambes bien chargées, tendresse et dibinga la surène. Et à mon vieux Jerry Kobetox, c'est-à-dire vu un peu sans sentiment aux alamoutou, dans kata mokili. M'taz la force à faire l'artiste noir dans kata makambo. C'est mon vieux Jerry Kobetox, c'est l'essentiel de la presse. Et puis derrière la caméra, je vois directement Métine Tima. Et puis on a Monia, je ne sais pas, tendresse Vanessa. C'est-à-dire il faut l'artiste un peu sur mbote. Et puis notre boss, il y a Pembe, il y a Makasi, il y a Makambo. Le dernier, il y a Pembe, depuis Allemagne, le dernier Sibo Mutombo. Avec tout le respect pour l'artiste, je ne sais pas, boss Sibo Mutombo. So ça bien, fait ça on peut, on a ça bien. Merci beaucoup, un grand merci encore dans le big boss de No Comment, No Comment. Maman, la bosse un numéro, c'est-à-dire pour faire l'artiste noir, 3 fois maestro, c'est plus 243 89 98 53 959 plus 243 89 98 53 959 n'habite Jerry Kobetox na sani vraiment bosala nga yango. Merci beaucoup n'habite Bendo nini susu na pesa li numéro na téléphone bay banga ya ka ndako moko etala nga wana numéro na ngezali plus 243 09 95 46 64 84 pour nous rebandela plus 234 09 95 46 64
84 moi denda kutaranga. Merci beaucoup analyse nambiso ya lelo tonga to sala sur ba groupe WhatsApp oyo groupe WhatsApp oyo luka makambu to ebité tozoko mawapi sur ba groupe oyo pour vraiment mon boulot makasi ko négliger libota na hotel kola groupe WhatsApp eza ki to côté un grand merci à le big boss papa Sibou Mutombo merci papa pour la confiance mbote lisusu na mon vieux Georges Djungo tetelake mafumbe na JP Suisse déjà aza na kin bon séjour mbote lisusu ah, na bosse nani Papinzila, honorable Papinzila solution mon docteur John Maonzo bambote na vraiment merci beaucoup vraiment na Jerry Kobekto c'est au sali intérim ya metitima merci beaucoup to monani check Congo Check Check TV ya Sibou Mutombo Congo Check Check TV ya Sibou Mutombo Ila yese na Congo Check Check mama ya Sibou Mutombo